Mwasi yango nini yango ba mama wenze ba mama wenze bazalaka bandumba mm. oh ba mama wenze ba bandumba ba mama ba makelema ba wenze wana oyo oh, bango so wenze ekangami bango bakangaka te bango bazela bato nyonso basisa na wenze sifle beta bo bango basani bakanga wenze bango baklotira wenze oyo oh, bandoki ya wenze oyo babokela baninga bambasu bango wana azwi soki yo mwasi oyo babali yo oyo olukaka confusion na famille ya bato oyo osi famille bato bulu yeke po yo sikoyo naleki oloba oexplike nga ndeti nini miriam mpo soki oexplike nga te mwasi no andoki eza na sens te so mpe mobali mobali ayebi comportement mwasi na ye oyebi ke mwasi na yo aza bacomportement na betika bana bato bafana na bango mwa moke miriam mwa moke aloba oyo oh, yo omona mwa moke so otindi mwa moke te koyebisa na kopesa te kande yo olobi kende mwa moke asali wi kande yo olobi kande yo osani Ok oloba pa mutu wana nde ba mike baza bongo ye alobi oyo oh, yo osala ntango yo osala buzoba devant mwana ba mike ye mpo koloba ka oyo oh, wana nde fo kima eh, mwana aza awa jamais nakosala mamombo wana fo nakima taka bana oyo ya mike oyo oh, balalaka mosusu chambre salon papa alala esika na mama esika mona bana kaka na chambre oyo tu papa asalaka ngo bana na mpe bakangaka so mwana na buta mona eh, papa amatela ye mama likolo nga mpe akoluka mpe mwa mwa mokie amatela ye mpe likolo mpo nso tose bo mobali ya balingaka te mobali atantana na ye kaka mobali akolinga mosusu 5 10 na famille na aveni asisi bafi na aveni oyo azala sage oboya oyo azala na ye sage te osala nini olinga leki nde aza mabe en plus mpe mwasi mwasi aza mabe mo mosi oteka ba 5 heures wa mpe mobali e yo mibali miso oyo mibali miso boya basi bateka bazala un mona raison mwasi 5 heures alamuka abimaka na ndako te Kuli Media Télévision, bonjour na bato nyonso balandaka nga ba gros bisous na nga na ba amoureux na ba amoureuse nyonso. Ba mi février ezaka mwa bolingo, masolo ya bolingo na bolingo kaka. Nalinga bino tellement trop, bango mpe batulaki bazwaki bakado ba Saint Valentin te lokola biso ba oyo bambote bozalaka toujours wana toza bango hmm? lokola bakimaki toza bongo kaka. Sur ce plateau, je suis passée, je suis avec euh, Pilove, hein, babi Pilove de longues de longues jambes femme. Mwasi mwa bima oyo zwa zwa Pilove. Alati ye. Bien habillé, Pisidia. Merci, cool. Bonne fête de Saint-Valentin. Oh, merci. Eleki ndeni. Eleki nango bien. Mbilinga mbilinga. Ah, na ba oyo bamibali batika batika basi na bachoc mpe basi batika mibali na bachoc. Eh. Ok. Pisidia, sur ce plateau, tobeta mwa lisolo ya ba famille na biso oyo. Ba famille na biso eza na bamakambo ebele ebele. Mwana mwasi moko abengi nga baoluka mwana na bango ti lelo mwana omonana te. Abi ande kovanda na Kasangulu. Avant na Kasangulu ndeko na ye ya mobali Kikwiti apparemment. Kikwiti ndeko na ye ya mobali azalaka awa na Kin. Azalaka na mwasi na ye me bazalaki na mwana te. Esa lokola oza na mwana te zwa bana na nga mibale oyo okende na bango kuna okende kotangisa bango. Est-ce que asalaki mabe to asalaki bien? Non, asalaki asalaki bien. Pour la famille ezalaka kaka bongo fo tosungana avant nosungana na moto ya libanda bana na oyo ya yo soki na famille nano osungi te osungi moto ya libanda ata na miso ya nzambe ozwa lipamboli wana te fo bana na oyo ya yo ye aza na kikwiti baklese ya, ya capital na ya libanda ezalaka différent omona D'accord, merci pour la réponse. Mwambala na bazwi bana aye na bango. Parce que mwambala asalaka ba biloko ezalaka ba affaire aza tantôt na Kin, tantôt libanda, tantôt donc ba biloko mwa bongo. Pendant que mwambala azalaka na voyage, mwasi ya mwana mobali wana anyokolaka bana ndeko na ye wana. Kobeta, kofinga, konyokola bango soki bien privé bango mpe na biloko ya kolia kaka ye. Et osalaki jour mosusu mobali yango abengi kaka na telefone pendant que azalaki na déplacement abengi ayebisi ah pasi nga nanu bana banzosolo atuni sikoyo oyo ya mokolo azalaki na ba 11 ans botikalaka na maman bien bien totikalaka na maman très bien mais problème ezalaka ke mama apimela biso ya mwa biloko ya kolia kangela biso na ndako abimaka na ye me akobetabeta biso monika ba mike nde bazala na mwa immaturité wana ntango mobali na kati telefone mwasi na bandi susu kobeta bana wana abeti bango abeti bango mwana azalaki na 11 ans leki na ye azalaki so mpe na ba 4 ans abeti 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 ye abengani mokolo moko abi ah okobengana nga boye tobengana nga nga moko opesa nga mpe na leki na nga. Azwi apesi ye mpe na leki na ye ya mokie. Ta niveau ya motema. Abengani bango bauta wapi? Njili na quartier 4. Bana na bakomi 21 heures ba se retrouver na Victoire. Ba se retrouver na Victoire. Tant bakomi na Victoire, omika avec bana ndenge ezalaka makambo ebele. Balali libanda, bashike mosusu baembrouiller bango, babotoli bango na bamapapa batikali na bamakolo ngulu. Eye kosala que pendant bamomo bandeki kovanda wana, bakomi sikoyo kopropose oyo ayaya makambo mosusu. Bakomi kopropose oyo aya bamakambo ebele ebele, oyebika bafaser nde bazalaka. Bakomi kopropose ye bamakambo mosusu, azoboya. Otala nani leki na nga aza mokie. Mama moko alekaka na voiture, ndenge azoleka na nzela, amoni ba amoni ye na leki na ye, abengi bango boya boye. Ndeni aexpliquer kaka ndenge nauti koexpliquer wa, totaki na biso Kikwiti, noko amemaki biso, me mwasi ya noko boye boye boye. Mama na biloko aleki na aza mwana moke, pesanga leki na yo nakende na ye, ozwa nimero na nga telefone, obengaka nga, otunaka santé aleki na. Mama wana azwa, azwi leki, akendaka na leki te, ake na ye kokende. Mama wana akenda na mwana wana ti lelo oyo ayaya abongisa nimero. Sikoyo mama na bango kutu noko, ntango auti voyage, aye atuni mwasi, oyebi kaka biso basi nde tozala na balokuta. O pasteur akangaki bana na bazalaki ndoki na baprière, tobandaki kosala, bana basupporte te, bango basali nini? Bakimi. Toyoki na mwana na église bakangi ye ndoki, kangisa mikuma soso bomona kikuti. Omoni basi mosusu tolingaka basi mosu baya kopanza bafama bato. Ntango ndeko apesi mwana epa ndeko na ye, apesi na bonne foi, ndeko mpe ayambi mwana mpe bana mpe aleki ne na bonne foi. Okopo Miriam, omoni kotanga na baintérieur na ana capital kaka différent. Apesi bana na ye mpo yo sikoyo ndeko yo oboti te, bapesi mwana sikoyo na famille wana. Mobali aoyesa ndeko nani ke bakanga mwana o ndoki tema mboto elekaki, bakimi Kinshasa mpe ya monene mpe oyo na Victoire mpe na bakingasani kuna bakati wana. Est-ce moto azwa idée ke na otali na Victoire, azwa idée wana te? Abuka ana kotali kaka bitabe mama bosuka kaka wana, azwa idée ya Victoire. Siko mwana oyo mama nakenda na ye, mwana ake kaka boye, yebi te so mama aza na kisi to bamama mpo mama biso bazwa bama bazwi kaka mpo asacrifier. Azwi kaka oyo aleki, asimi nzela ake. Pourquoi kozwa motema mabe bo mpo neti nga opesa ndeti explication neti nini? Mpo ata na bino asilika so obotelanga bana, obota mpe bana mibale, bakokisa mosu 10 ans na 6 ans te, obota te. Bon, eza mpe impossible. Soki yo mwasi oyo babali yo, oyolukaka confusion na famille ya bato, osi famille bato bulu yeke. Mpo yo soki oya naleki oloba, oexpliquer nga ndeti nini, Miriam? Mpo soki koexpliquer nga te mwasi no andoki, eza na sens te. So mpe mobali, mobali ayebi comportement mwasi na ye, oyebi ke mwasi na yo aza bacomportement na betika bana bato bafanda na bango. Esi te eleki na ngai, ngai mwasi na ngai ye azali makambo mabe, ngai nafandaka na ngai te. Uso tokoloba bongo te, ngai afanda te, ngai adeplasaka trop. Bino bacomportement basi ezalaka mwa mystique, yango vomi ya mwana bana oyo bafandaka, ngai koya na ngai na bango te. Oboyi na yo napesi obongisa motu de bana ye mpenza bongo ya mibimba mpenza. E mosusu bana bakozwa badéputé lobi, baprésident lobi, toko neti nani, Fatshi, président biso wana Félix. Est ce que yayebaki ye azwa président? Papa bango aluka luka luka, papa bango azwa te, me ye mwana azwi. Sikoyo bana bato yokomisa bango bafaser badéputé oyo baza badéputé lelo. Est ce que badéputé bandimaki bakozalaka badéputé na vie? Bandimaka te. Eza makambo Nzambe. Mwa bato tokomisi shero virto milimo na ndenge na ndenge eyaka. Est ce que eza na sens? So je dois donner ça à ma déjà illustrant pendant qu'on parle de bano bazalaka na balabala kaka makambo ya bano ya baphaseur, barancune na bango boye. Napesi na présente mes condoléances na famille ya mwana wana. Bato bazala mitema makasi te, bato basupportaka makambo ya somo te, batala te. Pisilia, bon, papa moninga machette, on dirait nyama moni oza wana, babato bapanzaka donc moto abanga te to papa. Ke bo bakoma molimo mosusu te, e bo bakoma mpo molimo nyonso mpo eza na libanda expose milimo nyonso. Ye milimo nyonso euta wapi, eke wapi, ye asala nini, bayeba yango. Mpo moko ya shege bayebi bainformation nyonso ya mboka. So shege oyebisa yo, tala mambo boye elekaka boye, elekaka boye, mpo bango bazalaka wana. Azala mystique, et puis soki bayibi yo eloko, okangi kaka moko na, okangi kaka moko na bango wana, aobimisa mpe kaka: "Oh non, se apesaka kaka la boye, naolanda motu boye, na oyelo aoyelo mpe eloko." Oh, mpo oyebi ke moto ayibaki ye te, mpo bayebanaka. Yozi yo no oboti, toyebi ta pasa 9 mois te, ebandela zemi ti mpe obota, moto ake obota barisque, aboti bana ye mibale temaki mpasi, difficulté na ye, asali mpe mabe te. Mama ye moto alukeli bango makambo, mama bana wana ye moto alukeli bango makambo ya soloko. Ifo atika ye na bana, bafana bango kaka kikwiti. Ye moto aluki ma pe place. Mwasi wana aza ndoki. Mwana 4 ans okata motema pasi te, ti ozobengana ye akende batamo depu makolo kinga ti virtoire. Tala no yokana, balongwaki heure nini po bakóma 21 heure wana? En plus ba baza bana mike, baprince wana, mituka elekanaka na nko nyonso. Batala nino dégâts, risque oyo bango barisque, eza malamu te. Mfi wana na vino osimba ata mwana te, ezalaka te. Mpo okoexpliquer bato nini? Mpo okoloba nini na église nini? Pasteur ese ngai natindaki yo mema bango na église. Kino na camp ya bapasteur, biso toyebi ke baloba milimo mabe na eza mpe kaloka bamaladi. Motu soki azobela ye pana, opesa ye traitement, abika. Siko bino bokangi mwana bato ndoki, et puis bozwi so bozongisi ye kabome mponi mo basambela ye mpona mwana wana te, mwana wana abika. Mama tema kindumba na ye nde yango sikoyo ebimisi bana na bandoki. Okosala kindumba, mwana moke Miriam, mwana moke aloba oyo yo omona. Mwana moke so otindi mwana moke te, koyebisa na kopesa te kande yo olobi kende mwana moke asala wi kande yo olobi kande yo osala nini, oke oloba pa mutu wana nde bana mike baza bongo. Ye alobi oyo yo osala, ntango yo osala buzoba devant mwana bana mike, ye mpo kolobaka oyo wana nde fo kima. Mwana aza awa, jamais nakosala mamombo wana, fo nakima. Taka bana oyo ya mike oyo balalaka mosu chambre salon, papa alala esika na mama esika mona bana kaka na chambre oyo tu papa asalaka ngo, bana na mpe bakangaka so mwana na buta mona papa amatela ye mama likolo, nga mpe akoluka mpe mwa mokie amatela ye mpe likolo, mpo nso tosali bo te. Namonaka papa nde asalaka na mama, mwa moke asalaka oyo bamikolo bazosala yango, basalaka bo. Mwa moke aza moyibi, amona te soki mama asalaka boye, ayibaka boye, fonga mpenza asani nazwa yo ozobima osalaki ndumba. Bana bosani baomona apimela so biloko olia. Mwana 4 ans oloba te, oyeba kosala analyse wana te, mais oyo mokolo wana nde oyeba analyse wana osalaki te. Mama nde asalaki biso boye, apimela biso biloko. Sikoyo yo naki motema mabe na yo, na kindumba na yo, bana bato na mokili ya monene, okoexpliquer mama wana nini? Si oyo mosu mama toyebi age ya mama wana te, mosu mabota eyaka lisusu te, aboti mwa mibale na ye wana, basunga ye lobi mingi. Moni moto ate oza na mbongo, toza na bana lo maladi moko boye, mwana okomema kozweli ota po azoli yo po ofandi yayo yayo ata kizengi no ya pamba, omona kata otanga soyi bon, omona eza place moko mpo mosusu olema zwelanga lipapa wana, ozwa oya na mpo kizengi nyonso ata loba te, mayebi na basine zwelanga wana oya ozwa ebosiko. Mwana akola bongo, bana mibale, est-ce eza vraiment na sens? Est-ce mwasi na aza na motema nga foti na opesaka ya mobali, mpo mobali ayeba comportement mwasi tofana baminyama, nayebi comportement mobali na nga, mobali mpe ayeba comportement na nga, mwasi na ngai. Neti nga basemeki kosangisa no ngai basemeki te ya solo, mpo motema nga basemeki tokobunda. Nga baseme mo bisasa baseme, nga alingaka na nga yango te, tokobunda. Lo mobali na nga ayebi nga abi te, pisi na bandeko na nga bosangana te, vomi bayeba olie fu bosimi nzela boki ya kolala na olinga na ngai te, po semeki ntongo yo ya mokela na ntongo bazosala bisalasala, ocontrôle nzungu na nga, ocontrôle pantalon na nga, olinga na nga yango te, tokosani tokoswana. Mobali ayebaki comportement mwasi na ye. Yo ti ondimi ozwa bana bandeko na oyo abona Kinshasa, comportement mwasi na kindoki, mwasi na azanga na ye motema, oluki bato mpo ngai Miriam na olinga yango te. Mama moni ngai na olinga te, okotaka ndako ya nganga na olinga te, mpona oluka bonganga mpo mponi yo bana ya mikolo bongo. Ah, boni boye, soti yo na mwasi moko fo akufa to bino mbaka ya mona ya bino te, eza sens te, kimotema mabe. Lisolo mosusu eza ke mwana mwasi moko mpe toza nde toya bacousine boye, toya cousine na nga na bali, namemi na ndako na nga libala. Tokomi na ndako na nga libala, nga azala nakenda bacourse na nga na ntongo. Je me pose une question. Cette semaine, donc la semaine prochaine, je réussis avec Maweja, tokitaka bakote bamama batekaka, totuna bango eloni esalaka mwasi so azoteka marathon, akipaka mobali na ye te. Cette question là. Basala bazala mibali na wenze. Basala bazala mibali na wenze. Ya solo ko papa bakongola ba mbongo bapesa ba ba taxe wana mibali na bao. Comment fais-tu obimi 5 heures osokipe mobali na yo te eza sans oza mobali na wenze. Muye momo ba boko na tondo tanga. So oza amour scolaire. Wala qu'est-ce chaque jour te. Ah. Bule bezo linga ta likolo yinda tata matanga ozokeke mpo omwa mobali na ndenge ba mama na baza baza mibali na ba wenze. Ba mama makelemba wana. Basanga ba mwa mama ke makila ba ba mema sa bazala mibali Myriam. Okay. Mwa mwasi wana abimaka ndako ntongo mbetu oyo balalaka na mobali na ye cousine moto atandaka biloko oyo mobali na ye aliaka ye cousine moto alambaka aservaka bilamba mpe na ndenge akidiba cousine asalaka nini anikaka bato sikoyo ya lupangu kanda ezala lupangu ntango asalaka bomoma batikaka kaka ye Donc semeki na bokilo na ye bazalaka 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 jour mosusu bakomi soko kosignale la fille faut faire attention na leki na wana akoma na zemi moyeka bafini azalaka azwi zemi akesa nini alongoli eyosala jour mosusu akei omoni ezalaka abimi déjà akei mpo akei na biloko akomi na arrêt de bus abosani abosani mbongo na ndako ayesi moto eh, papa asimelanga na babase oyo nasala nini azongi mbongo na ndako azongi mbongo na ndako akóma na ndako boye akuti leki na ye cousine ye wana na mobali na ye en train de faire l'amour faute eza ya mobali eza ya leki to ya ye mwasi faute eza ya leki mpe mwasi mo biso mo mobali Mobali azala na faute te Myriam po mobali atantaka. Mobali atanta faute eza ya leki na sens ni leki ata ya aza na ba defaut mobali ya balingaka te to na famille to na libota. Mama bongo créa ba problème. Mobali ya balingaka te. Mobali atantaka na ye kaka. Mobali akolinga mosusu 5 10 na famille na avenue asisi ba fille na avenue. Oyo azala sage oboya. Oyo azala na ye sage te osala ni olinga. Leki nde aza mabe. En plus pe mwasi mwasi aza mabe. Momo so oteka ba 5 heures wa pe mobali eh mo mibali miso mibali miso boya basi bateka bazala un mot na raison mwasi 5 heures alamuka abimaka na ndako te. Et puis lomona yoka na kati yo te ba mwasi asutaka jamais mobali na mibali. Jamais na ndeni mobali na sisi makambo na ye te bosiko esengi sikoyo ya 5 heures alamuka boye sikoyo amoni oza te oluka ne abendaka oyo aza pembeni wana te kasi abendi yango abendeleki na ye te maleki ya mayele te yango asali andimaki mobali ya yaya alors mobali ya ye fo alinga libanda nga mobali bakondanaka ye te mobali ya ye fo aluka libanda te ti alukaka libanda yo ozala trop tard nabenda oyo aza pembeni yo mama mwasi libala 5 heures obima okebi te mobali na nga il faut asokola il faut alia il faut sa momombo il faut na servir na nyonso po ntango yo oba faut servir mobali na tout parce que yo otie wenze première place mama supporte eza yo mwa moto oluka babama yango ekoma soki obimaka na yo 5 heures te osisaka besoin mobali noti na suka alingi abima papa ti otie omela nasala boye osani moni mpe mwasi bango mibali na baza baboyana te mwasi apesa ye trop attention na ye eh. Papa elamba olati eza bien te changer oh. Onika mwa senga mobali otya na singa orepasele ye soki oyo 5 heures oyebi makambo wana te leki no moto ayebi na mosu leki no osala koleka yo omwa foka abenda ye kaka pembeni faute eza ya leki na mwasi leki ifala aboya ata ya na mima ba 4 heures 5 heures na ifala aboya eh, te yo oza mobala yaya na ngai ye nalingi na ngai te yo mpe mwasi yango nini yango bamama wenze bamama wenze bazalaka bandumba mm. oh, bamama wenze ba bandumba bamama bamakelema bawenze wana oyo bango so wenze ekangami bango bakangaka te bango bazela bato nyonso basisa na wenze sifle beta bo bango basani bakanga wenze bango baklotira wenze oyo bandoki ya wenze oyo babokela baninga bambasu bango wana azwi azwi boye foti na foti na ye moko atiki ya mobali na ye ya basangisa da ntaba na pondo na ndeni ye mo moto olapa o oh, poske mosu leki na libanda leki bazwaka na bango ye te amoi mobali ya yaya eh. Amoi mobali ya yaya mosu akabeli ye mwa 50 na ye mwa 20 sikoyo asani alingi na ye ti mo baleki na biso mingi nga so na bani obenga na nga leki te naboyi na ngai mpo moto moto na esprit na ye toza bandeko moto aza esprit na ye moko te mosuku na esprit dire na esprit dire te mosuku te mona bakindumba famille nde tobota bamiya mwana mwana baza eloko batya na famille na bango neti afanda mosuku eh, mwa pisana aza te moko akifana tie bondumba kati na ye mona aza boye fo apesaki mibali moko boye balingaka ye te motu na famille ezalaka bongo motu na motu batiaka na limitation na famille na bango mona eza boye fo babotaka kaka bibota botema aza na eto fo abota mwana mwana na tata na ye sikoyo yo batie milimo na mabe ngai nalinga na nga balise bosangani wana te mina oza leki na ngai mama fo fana na tata na yo. Mpo naboyi na ngai lelo famille epanzana na bolamu na ngai nabima mabe. Eh, bolamu na ngai misala kizengi nakoma expliquer bato, bato batela nga ba défaut na nga. So azalaki na ye mobali ngai alinga libanda, est-ce que ngai batangela ba défaut? Bango batangela te baba eh mama ye pozo nga kaka va po mobali akolinga na ye kaka. Na leki olobani. Po bombe baboyana eloko koyiba ezalaki elenge po tika ngo. Ya shosho wana tutaka mbangu mbangu bato bayokana bango te e mpisi ya ngonga totala mongonga. Conseil nini okoki kopesa na mutu oyo adisola liboso na liso ya mibale, message conseil nini okoki kopesa na deux famille wana oyo baa na baproblème minti ezopela moto bakoretrouver solution te? Conseil ezaka neti oyo abima 5 heures maida esopani, décision edépendre kaka na ye. Soki okoboya mobali, ah wana ka soki akipa mobali na mosusu abimaka 5 heures te. Soki okozala na mobali abimaka su 5 heures te, azeli bonza ba 10 heures, ezali mobali yango mpe mobali, mobali asalaka to achômeur, mpo mobali oyo asalaka jamais olinga mwasi abima 5 heures, olinga ngo te. Seke eza basi oyo baliesaka mibali, oyo babokolaka mibali yango, mobali nga abimaka ba 5 heures. Conseil na opesa mpona bana mibali, mibali ye bolingaka te basi babino babimaka ba 5 heures. Oyo mwasi osala yo oyeba te, oyo mpo osala mwasi osani oyeba te. Yango mona bandako basida ekota, yango mona ndako malade ebele ekota mpo manque de prudence ya mwasi na mobali. Papa, pardon, bopesa biso bachance tozalaka bien na bandako ya mabala. Bino mpe baya basi, bopesa mibali ya bato bachance. Ntango abimisaka mbongo ya kobalaka mwasi na ye, alukaka mbongo na pasi aye abali mwasi na ye, atia na ndako, ahonore yo. Basi baza ebele oyo baoluka bahonore bango. So bahonore, fo yebeka kolengela libala na yo, mpo eza bato mosusu baenvie yango. Yo mpe mwana mwasi oyo apesi yo bana bato, fo ozala na motema. Moto abota na moto abota mosusu, eh, yo obota te, yango kosupporte bacaprice ya bana te. Te, toza basi, tobota kaka. Avo supporte no oyo yo moko tina libumu, fo supporte no ya bato, mpo ye moko so oyo osupporte yango. Totikaki motema mabe, motema mabe efutaka te. Mpo toza bapaya na sa moi oyo, yo osala motu mabe, yo oyebi lobi, oyebi lobi ya mwana wana. Bashege mpe ebele bazwa vie, bazali mwana elaka, azaka mwana elaka. Bandoki alongola oyo Nzambe atie na vie ya motu te. Nzambe otema malamu, sunga mwana wa moninga oyo oyo ya yo mpe moi biso na bamort tolobaka nini? Mwana moninga katisa ye balabala, mpo oyo ayo bakokatisa yo mpe ebale mokolo oyo ozala te. Mais mwa mwana moninga na balabala, mutuka longwa yo, mokolo oyo ozala te, oyebi oyo bakokatisela yo te. Mwana moninga fo katisa ye balabala. Totika motema mabe na bana baninga. Noko oyebi comportement mwasi, tondima na basentiment te. Mwembama eza mwana mbongo, mobali mwasi nde moto ebomaka libota. Oyo okotisaki ndoki mpo yo mpe un jour obotana na yo kaka. Est-ce mama ntongo amona bana akosepela? Akosepela te. Image wana ebanda kozonga nde oyo obomela ye bana ye, eza mosusu yo te, mwasi na yo, mpo yo omemaka charge, mpo olinga mwasi ya ndoki yango omemeli ye charge. Fo tozala mitema wana. So ozwa mosusu na volonté osunga motu, sunga ye. Eza teke mosusu moto aza na libulu, oza na escalier pembeni, otie escalier, obeni na loboko. Soki oza na mposa osunga ye te, oza fa na mposa osunga ndeko na yo te. Soki na mposa osunga ndeko no mpo bana baya otanga, ongo oyeba comportement mwasi, nolakisa emoni bana nazwi oyo bana ngai te, bana ndeko na ngai ki comportement mabe na otia na mopanzi. Tala bana bato, mpo nga mpe lelo lobi nazwa problème na vie te. Fo talisa motu yo ozwi mwana bato na motema mabe taki bolingo nyonso aki ndeko mais mwasi na yo. Papa, tochange, tobongola mitema. Ta maladi lokola bacorona erumeli, e erumeli, tosatana te. Maladi ya bongo eye ta bamboka minene kwa ba États-Unis, mboka calme, bato baza te. Motu mosusu aa mposa ke poto na miso, bato bakomobaye na bango e esili valeur. Mpo totalaka makambo, tolali makambo mosusu ebimi bato 20 heures, bato banola 20 heures te, mais 20 heures yango eye. Ta sikoyo bakambo sikoyo yo ochange te, eloko nini sikoyo yo maladi mosusu nini yango echangise yo? Mama, bongola motema. Toya baleka na sa moi oyo, bongola motema. Motema mabe na ya kitoko te na baya balinga. Mwana bato ya 11 ans na ya 4 ans, opesanga explication nini na mokili oyo? Mosusu basentaki kosente humiliation oyo azwaka, sikoyo ozongisa yango, eza na sens te. Oyo yanga ngo soki mama na oluka yanga ba mwana ngai oluka na oyo abungana mama na so soki mwana nde abongisa numero ani mwana moke, so otuni oloba nini? Aza na explication opesa? Soki okindumba, il faut okangisa bango e na kasi kuna mboka azalaki wana, azonga bakomonanaka, mpo mwana na ya 11 ans akobunga porte lopango, azatani na mama na ye te, akoyeba kanisi toko abisaka yo. Mokili monene na yo ya Kinshasa oyo tozo na 24 commune, sikoyo yo olukele sikoyo wapi? Eza na sens boni motema mabe bo. Merci beaucoup. Voilà. Qui conseil Priscilla, bobongisa kaka pour trouver solution. Priscilla, toutes salutations à qui, parce que tokomi na biso déjà na suka. Bambote na baabonnés nyonso ya Cool Media, bos'abonner vraiment, bos'abonner. Bambote na na boss ya chaîne Thierry Vita, bambote ebele, bambote ebele Maweja, bambote ebele Gaeta na Koko, bambote ebele famille Bobuka nyonso, bambote ebele Naomi Mingongo, Lea Yenga, bambote ebele. Okay. Merci et moi je profite aussi pour dire un grand merci à celui que j'appelle Yakista Mofoulou ici, ministre à plat. Merci pour les appels, merci pour le conseil. Merci à toi, c'est lui que j'appelle Francine Mavi Pibalobia, Yesizo d'or. Coiffeur d'or. Mon vieux, je te salue aussi, merci pour tout. Ah, merci à tous ces gens qui nous soutiennent de près et de loin. Je vous aime beaucoup, beaucoup. Vous avez toujours wana. Un beau bakisama, beau tovimbisa eloko, beau solo la beau ça la bien tout ça en plein tovimbisa ça la bien. Moi je vous aime beaucoup. On se voit prochainement. Merci, bisous, bye.